Sakara moto ayebisa nga lebogara apakolaka fane te na bafesi kaka ah. ye ye Sakara moto ayebisa lebogara asala nini? Apakolaka fane te na bafesi akoma mundele na nsima ye mpe moto ayebisa nga o oh, kakoli te natiki te natiki loba te natiki natiki te natiki Nayo betisa bango mitu kuna pamba bayo bunda bayo swana. Comprendre? Mais omoni nga na osengaka eloko mona mampata ma pasteur mama CDJ faut a épargner sankara pembeni na Vinsoni. Te faut aza mayele eh Tolinganaka te pona sentiment mais tolinganaka pona au fond du cœur. Sankara c'est un lâche. Pardon? Sankara c'est un lâche. Ah, quand même responsable. Nga nakoki jamais kokende ovanda tonga moto lokola ye. Nga na molayi. Nga na molayi. Nga naza molayi aza mokuse nakotonga ye te. Ah, retire non injure wana obenge lâche. Molayi boye soki naotonga fona tonga bato kaka ba maître mayele. Bato ya mikuse lokola bachamaka na nga kotonga bango. Eh, ndeti mosaka so nazwi na obeta ye. Pardon? Mosaka so nazwi na obeta ye. Ah, wana quand même papa mukolo oyo obeta. Mosaka soki nazwi ye na kobeta ye. Omoni mambo babeto nde lukela. Te wana bi mosaka soki mosaka soki nazwi ye il faut nabeta ye. Asali oni. Bokonga sango. Nga abelaka sucre te nga na sida te mosaka na kobeta. Mosaka abelaka sucre aza na sida c'est diabétique. Ah. Nga nabelaka sucre te esa mosaka na kobeta ye. Asali oni obenga mosaka na sida pe na te. Donc mosaka soki nazwi ye na kobeta ye mabe se bongo. Bana kitembo bakuluna ba voyou ah. Soki nazwi mosaka na kobeta ye tomona ye mona vanda na omo ata makambo somo mpe kanda ya soki otangi no baalbum Koffi aza nango JB ayaka na 3 album bana bana miziki 3 album album nini punda oyebi yango te punda hmm. nini lisusu antitero antitero na oyo na oyo abimisi esali 20 ans oyembeli motu nzembo moto akufi sikoyo akayoka nzembo na mabele na lilita bazwa diske na nzembo ayembi bakitie na cimetière na tombo ayoka yango ekozala bien comprendre ta sikoyo Koffi moto na 42 album ba 50 album omoni ke baporte parole ya Wera balingaka Wera te ah bon? Eh, balingaki te bilamba ya patron na bino bomemele na kini boboyi me nga nyama kor muna ye nango kini baboyi bazobanga bazomona nde bandeke ba aigle bakobima na kati ya valise ah. bazobula nde nguba bakobima na valise ndeti moto lokola mosaka un truc de ouf ah, bongisa ala pota na lokolo yesa mosaka tombola poto ta pota alaka na pota ya lokolo eh, ah, aza na pota sikre pota ya bato ya sikre Oh. Motema il fait chaud hein. Beauté ya sucre, il fait très chaud. Wana okosela mosaka ma mosaka ya diabète. Makote. Hein? Okosela mosaka makambo. Abelaka sucre. Nga na mona kitambo. Nga na mona kitambo. Nayebi mosaka. Pe lupanga ba mosaka na kitambo lupango bato bakotaka te. To de kindoki. Ah. Eh, mapango lupango eh, koko moko afandaka kuna grand soki lupanga ya mosaka. Donc chaque année bemezana na kati ya lupango na bango. Ah. Okonaki kitambo totya baroka. Ah. Oboyebi yango te. Fo yeba yango. Ngam na apprendre yo fo yoka oyoka nga nde na oyebisa ngam na apprendre yo. Eh. Koffi Olomide mpe alinga mwasi ya patron na bango te. Pardon? Siko rakila nini bosalaka na Koffi Olomide? Alinga nani? Mwasi ya patron na bango te, rakila nini basala? Nani? Koffi Olomide. Mwasi ya patron. Yo na mundo oza problème écoute, o comprendre maman oloba te. Mwasi ya patron nini? Patron na bango, patron banani? Patron na bango. Bango banani? Bango. Oyebisa na juna golfe na aux États-Unis oyebisa Manix Mambina Kristo pe oyebisa oyebisa onete elekue oyebisa Milandu Milandu odase oyebisa oyebisa Bonjour, bonsoir, la internaute, tout beau biso partout dans le monde, na concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci na confiance, bozala nango. Alex Ngandou, mwana muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman. Autrement dit mwana Nzambe votre domestique na toujours wana pona kosala bino boulot. Bo continuer toujours ko s'abonner, bo partager ba vidéo, bo tika ba commentaires, ba like, esala biso plaisir. Merci na chef Fenech Mokonzi oyo aza na sima bilili. Merci infiniment na mama fi mama masolo ya papa Audace Milandu. Un grand merci à toi président Jacques depuis Evry balobi mokonzi azalaka bele moko président Jacques. Otala biso na kati ya Evry. Merci infiniment na boss GG Bosembe. Moto moko bien otala biso Russel Kasongo papa de 4K l'homme au bon cœur olanda biso na moni bongo. L'ingénieur Dominique Yalanda depuis Londres. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à toi les jeunes boss, le fils du pays. Apa Chamou pe mwana maman Linda, mesdames et messieurs, na batak pour comprendre. Toza bongo na la bouche autorisée ya Koffi Olomide, il s'appelle Niamakor. Il est vraiment invité to solo na Niamakor. Tobeta masolo actualité to solo masolo Quatra Koraman, l'homme de Molili bobenge mkolo papa Molili. Tobeta masolo Quatra Koraman, tobeta masolo actualité. Donc to solo vraiment to yamba Niamakor na kati ya résidence déjà. Chef Fenek Mokonzi, merci na image kitoko bato boza tellement belé. Bolanda biso babi bokota bopartage vraiment vidéo se na esami oyo toza bongo na Niamakor ye wana déjà azopusanaka tosolola nano na Niamakor babi la bouche autorisée ya Quadra Koraman corps corps Okenda otika makambo. Boni santé? Ouais, ça va, nous omonaka par la grâce kitoko. Donc Nzambe abatela makambo ekende bien. Mais c'est Quadra Koraman, mais c'est Molili, mais c'est Molili bobenge mikolo, mais c'est Molili affaire ya Molili. Rendez-vous à ne pas manquer le 3 septembre na Millionnaire, concert à Molili. Babomi babomi mwinda na salle, sala nyonso olingi. Ah bon? Concert ya Molili ezalaka bongo. Babomi boîte. Na salle kala Millionnaire na boîte ti wana elongwa. Batiki kaka lampe moko etorche leader na podium, moto oyemba. Concert ya Molili ezalaka bongo, ezala teke Molili babolili kofasi mbikisa sika ya Molili te. Mpe yango eloba mafa babi vie akomi na baproblème sérieux. Non, viens komona baproblème te parce que Voilà, mesdames et messieurs, balobi toza bongo na Niamakor. Ilunga Kalala. Ah, boss Ilunga Kalala, bambote, nazolanda biso en direct. Direct ya Kolwezi. Voilà, en direct ya Kolwezi. Flat ya monene, soki olingi ozala loge, olala kitoko na kati ya Lubumbashi na Kolwezi epai ya boss Ilunga Kalala. Olali, osali osali petit déjeuner na soir nango mpo le semoule, soki olingi o mwa croissant, olingi o mwa frite, olingi olia bitoyo mbala, yo kaka boss Ilunga aza capable. Logement assuré na kati ya Kolwezi. Le boss Ilunga Kalala, le patron de la ville, Kolwezi est tranquille. Omoni bato ya mbongo tozalaka na bango, bapire petit ya Koffi Olomide. Nakomona baboss lokola ba JC Katanga, baboss lokola ba David Matadiki Bala. Toteka mabe songo, osomba lupango, oyeka sikoyo natekela lupango. Ah. Omi commissionnaire. Te, vander. Bon, betana lisolo le 3 septembre bina les Millionnaires, concert Molili. Concert ya Molili mpena boye ebele, nabengisi bino tout. Donc bana, bana Ngiringiri, bana Lemba, bana Moamba, Lukunga, Gombe, donc boye mpena tomela champagne journée wana avec le grand Mopa Olivier Molili. Eza mama na spectacle ya kosakana te. Soki oye to rater, twaka na feneki kuna ti na bale Millionnaire na babutubutu na tomela bachampagne kuna yaka staff na bawili Musheni, toka na staff na baprêtre ya minene mwa mpenaki baya Laurent Sokoko basaisai, toka na bato ya bien journée wana. Donc soki oye te, oraté. Donc jour wana mandanga soki aza te, araté. Rendez-vous à ne pas manquer le 3 septembre, Millionnaire Club. Voilà, le 3 septembre. Millionnaire Club. Sur boulevard wana. Na boulevard wana mpena na avenue Mbujimai, en face ya INSS. Boya pene ebele ebele. Rendez-vous eza na to ebele mais Ebele baya bango tu nde balingaka baya bayoka Koffi Olomide. Eloko nini Koffi Olomide abombela bato le 3 septembre wana? Molili, makambo ya sika. Makambo ya sika, molili molili. Venez, venez savourer, goûter le grand Mopao Dobolo King, mur de la matation. Boya concert wana, tolongola babiloko to bafrancophonie oyo bana mike basalaki na francophonie, tout tolongola yango. Ah, bana mike, ba grand leader babeti na Tanga na komba leader abetaki kuna. JB Mpiana afungolaki. Mais c'est un truc de petits enfants. Koffi aza Pardon? mokolo, Koffi aza mokolo. Fally Ipupa numéro 1 musique ya Petits Congo. enfants, Akoffi aza mokolo, kotiaka na bakasha bafrancophonie te. Ferre Gola. Koffi Olomide mpena fosangisa, ozwi Belgique, ozwi France, ozwi Suisse, Allemagne, Spagne, Suède, basangani, babenga bango nini? Union européen. Babeti sikoyo. Ngai mpenza na confirme na ye soki boya, boya mpena, okozala déçu te, okozala kosepela makasi lokola moto alokoti mbongo. Yaka bino kosepela. Voilà, le 3 septembre, biso tout tokutana na les Millionnaires Club avec Koffi Olomide, babi soirée molili. Toyeba so molili ngo ezani menya makor actualité ndetini biso vraiment to ko mbangu mbangu. Merci. Qu'est-ce qui se passe entre yo na Sankara? Sankara de kuta bi yo tongaka ye so bofandi na Koffi Sankara, Olomide. C'est un lâche. Pardon? Sankara, c'est un lâche. Ah, quand même responsable. Nakoki ko jamais kokende ovanda tonga moto lokola ye. Ngai na molai. Non, le retire non. Na molai. Retire non. Ngai naza molai, aza mokuse, nakotonga ye te. Ah, retire non injure wana obenge lâche. Moto molai boye, so naotonga, fona tonga bato kaka bamaître mayele, bato ya mikuse lokola bachamaka na ngai kotonga bango bo bachamaka ba bateya banani basankara, bato ya milai lokola bamandanga, fona tongaka bango. Ngai na molai, ngai na mokuse te. Si ngai na mokuse, moi je suis courte, moi je suis pas courte. Ah, moi je suis de longue. Oh, makambo ezoloba. Retire dans retire dans nini lobenga mninga. Sankara, c'est un lâche. Ah, retire. Par exemple, masa na ye. Masa na ye nani, Blaise Elema, abela, abela liboma na poto. Ah bon? Eh. Blaise Elema abela liboma? Oui. Yo confirme? Oui. Ah bon? Exemple, masa na ye abela liboma, bon sikoyo ye. Ye pa komi na ba séquelles. Ngai nayebi Sankara, bakangaki na ndako basinga chaque mois o. Omoso langelingi esila, abelaka liboma. Ngenge sila ya na poto bake Londres na Wera. Sanga makambo Pi Roger. Pardon? Pi Roger mte sanga makambo. Donc Sankara na réseau to. Sankara abelaka liboma, bakangaki na ndako, ye papicho zonga na ndako, ye papicho zonga na bakangaki basinga bazongisela ndako. Wa Pi Roger mte sekio. Eza basekela Wenge. Ah bon? Wenge tobombanaka te, bapanzaka mutu tout garde. OK. Bapanzaka mutu tout garde. Ndeti Sankara ayebisanga selo abetaka mikinza ti banda kini ti Madagascar. Sankara moto ayebisanga lebogaka apakolaka fana te na bafesi kaka ye. Ye. Sankara moto ayebisa lebogaka asala nini? Apakolaka fana te na bafesi. Posa. Akoma mundele na nsima. Ye mpe moto ayebisanga o kakoli te na tiki. Te loba. Te na tiki. Olobaki loloba vérité. Loba te na tiki. Bibisa nyonso. Na tiki. Parce que obanga no Sankara. Te na tiki. Nayo betya bango mituku na pamba, bayo bunda, bayo swana. Comprendre? Mais omoni nga na osengaka elo omona mampata ma pasteur mama CDJ faut a épargner Sankara pembeni na Vinsoni. Te, faut aza mayele. Tolinganaka te mpona sentiment, mais tolinganaka mpona au fond du cœur. Ocomprendre? So tolinganaka mpona sentiment, biloko ya mokili ya mabe. Sankara sen lokoswa mbongo mandi akosakana te. Ah bon? Pi Roger nde sikoyo aka bilialia. Pi Roger bilialia. Papi le Prince moto akwiti. Yango monaka nga natakaka ete niveau nanga nakofala na Wenge te. Eh. Wenge forma bafaser ebele na bakuluna. Soki otali to ya kuluna na Kini, ne ya criminalité, c'est Wenge. Mais oui. Ambassadeur de la paix luka kimia partout. Mais koza ambassadeur de la paix, kobokola bafaser na bashege. Eza mabe te, eza normal. Nazwa cadre bango alongola bango na mambo mabe. Oh, yo monaka te la kosa bake babokola soki babokola nde bashege. Yo monaka yango, toyokaka yango te. Ndeti mosaka so na zwi na obeta ye. Pardon? Mosaka so na zwi na obeta ye. Wana quand même papa mokolo oyo. Mosaka soki na zwi na kobeta ye. Omoni mambo mabe to nde lukela. Te, yo na bi mosaka soki mosaka soki na zwi, il faut na beta ye. Asali oni. Bokonga sango. Nga abelaka sucre te, nga na sida te, mosaka na kobeta. Mosaka abelaka sucre, aza na sida, c'est diabétique. Nga nabelaka te sucre te, esa mosaka na kobeta ye. Asali onini obenga mosaka na sida pe na te. Donc mosaka soki na zwi na kobeta ye mabe ese bongo. Bana kitembo bakulu na bavoyou. Soki na zwi mosaka na kobeta ye. Bongisa non, bongisa non. Yebisa ye bongo. Bongisa non, mosaka responsable à parent. Soki na zwi na kobeta ye. Awa bandi bamba babeta herbe okandelo na nzela babeti oyo misu ba yango ozomona ere mona avanda nango motambaka mosu mopianga kande. Soki otangi na baalbum Kofi aza nango, JB ayaka na 3 album, bana bana miziki 3 album. Album nini? Punda, oyebi yango te? Punda nini lisusu? Antitero, antitero na oyo auti obimisi, na oyo abimisi esali 20 ans. Oyembeli motu nzembo, moto akufi. Sikoyo akayoka nzembo nde na mabele na lilita, bazwa disque na nzembo ayembi, bakitie na cimetière na tombo, ayoka yango, ekozala bien. Comprendre te? Siko Kofi moto na 42 album, ba 50 album, okompare na bango ndeti moto lokola mosaka, un truc de ouf. Bongisa. Ala pota na lokolo ye sa mosaka tombola poto ta pota alaka na pota na lokolo. Aza na sucre, poto ya bato ya sucre o motema. Il fait chaud, poto ya sucre, il fait très chaud. Wana okosela mosaka, mosaka ya diabétique. Macron te. Ah? Okosala mosaka makambo. Abelaka sika. Nga na mona kitambo. Ah bon? Nga na mona kitambo. Nayebi mosaka. Pe lupanga ba mosaka na kitambo epo bato bakotaka te. To de kindoki. Ah. Eh mapango moni lupango eh koko moko afandaka kuna grand soki lupanga ya mosaka. Donc chaque année bemeza na kati ya lupango na bango. Ah. Oyo na kitambo totya baruka. Ah. Oboyebi yango te. Faut yeba yango. Ngam na apprendre yo faut yoka yoka ngane na oyebisa ngam na apprendre yo. Eh. Koffi Olomide mpe alinga mwasi ya patron na bango te. Pardon? Siko rakila nini bosalaka na Koffi Olomide? Alinga nani? Mwasi ya patron na bango te, rakila nini basala? Nani? Koffi Olomide. Mwasi ya patron. Kina mundo oza problème écoute, o comprendre mamna oloba te. Mwasi ya patron nini? Patron na bango, patron banani? Patron na bango. Bango banani? Bango. Bango bango. Bango ba jaloux. Yo musique na bino esimba te. Yo kati tala yango na bisa wera akanga ba mbwa na ye pona komona kanda. Yebisa wera, wera kanga ba mbwa na yo. Ata Werrason, ata son excellence Wera. Yebisa wera akanga ba mbwa na ye. Po mabe koya. Mabe ekoti. Yo na papi na na pi Roger zela yo kana. Malembe 12 ezwaka nga te. Tunanga po ani. Nga na muta contre boule. Ah. Mais contre boule yango na pe Werrason obeta. Yo na osenga na ba Gaulois babeta Sankara so bazwi ye. Ah bon? Eh, ba Gaulois babeta ye. Yo na pi Roger na Dubaï. Po ani pi Roger aboya koya na bilamba Werrason ntango boza na Dubaï. Merci. Otuni nga pena vraie question. Vraie question. Omoni ke ba porte-parole ya Wera balingaka Wera te. Ah bon? Eh, balingaka te. Bilamba ya patron na bino bomemele na kini boboyi. Mais nga nyama corps muna ye nango kini. Siko aboya po. Baboyi bazobanga. Bazomona nde bandeke ba aigle bakobima na kati ya valise. Bazobule nde nguba bakobima na valise. Eh. Obanga nga kutu oyo bana wenge oyo banzoyi oyo banani. Oyo komeka na kobeta. Obanga odile manzaka te so abimeli. Nayebisi yo Yesu ameki na kotia ezemi. Ah? Oh, leso verite. Mwa mwasi oyo ameki na kotia ezemi. Yo na ye bobima. Soki ameki soki ameki kaka mana tia ezemi. Aza problème ya accouchement. Aza problème ya accouchement. Oh, ba fille ebele ya internet ba problème ya je t'aime. Baza basi ya ba président na bango. Bon oyebi yango te. Faut oyeba yango te. Ba basi ya ba président na bango faut oyeba. Roger Boyo ya na bilamba lobani. Faut tuna bango. Yo moto ozalaki na yo ozalaka nde na Dubai. Ngambo yanga na bilamba na tina ndako ya Vincent ngambo na pesa bilamba na ye. Po bapesa na maboko ya Pi Roger, Pi Roger Boya. Faut tuna ye. Yango moni na vie ya lelo nde to vivre belelo. Soki ozwa kaka mpona komangaka Koffi Olomide ovia na Mofleri babengana patron na yo na Mofleri te oh komaka ovia na Mofleri via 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 Mofleri asala bango eloko te yaya ese Koffi asala bango nini Koffi Olomide asala bango nini Koffi Olomide asala bango nini te faloba pusana oloba ko Pusana loba Koffi Olomide asala bango nini? Pusana loba. Koffi aza leader. So tozwi neti Fally. Mwana fa ya nani ya Koffi. Ferre Gola aloba nini? Papa koyemba te, ayemba na nzembo moko koyemba te. Donc eza lokola nga so nango mobota seki nga mwana na nga soko mbo seki nga natika kobo mais wera ayemba imene imene seki esi mais vata ko a leader aza mopanga mobo ya bavanchiki te aza leader lika kopera mokota libende na kingabwa yeyo likolo nango sikotala na kopera yaka otiki ngabwa asani cope na ngalema ayebi kofi siko yongo oyebise na ye yongo oyebise na ye ese yoka ti mpenza ndenge wera aza bongo to JB akoyemba mpenza nzembo mpe na libala mpe moto abini akoyemba nini akoyemba nini désormais nakomi engagé soki nzembo wana ebeti na libala te nzembo nini mosu ebeta na libala oza nango te nani ayemba rumba na mboka par Koffi nani so ayemba rumba mosusu mama likambo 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 te wana rumba bino bosaka na misiki bino bosaka na misiki eza rumba te eza rumba te alukela ngo kombo odemba mpe te alukela ngo nde kombo o. Yango ozomona musique ya Congo ekoma o oh, te. Moni ndeti ngari mwana koma otala. Nafandi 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 na bite Koffi a danger. Ah danger. Koffi a danger. Ya makasi. Ntaleki aza te. Ah. Jour Koffi Olomide atika musique nga pe natiki musique. Nakomi porte parole ya Didi Stone to ya Del Pirlo. Oui. So petit na nga manda nga Jean-Pierre Rouge asala orchestre nakomi porte parole na ye, directeur ya marketing. Ozonga wenge. Osala orchestre mokolo nini petit na nga faut tolia combien de personnes mpo nakoma pembeni na yo nayebi te. Mais nalandi yo tout à l'heure na émission ozalaki na chef Fenek Mokonzi olobi na wenge mpo voyager il faut lekisa parce que tomoni ba ministre ebele bakei te yo ofanda na wenge est-ce que ya mambo solo to mambo te maison mère mpo na ovoyage okende poto il faut oboma motu. Ah bon? Maison mère kaka wenge faut boma mutu siko quartier te faut sa musa makasi wana okei oh. Na maison mère il faut sacrifier faut lia mutu yo ba kisi oyo toyoka bina baloba na maison mère kisi ezalaka bende ya solo ko ya lokuta te wenge kisi ya makasi eh, kisi mpenza kindoki sino omonaka bapiroger wana basakaka bakakole baza na kindoki ya kosakana te oh, bato ya kisi wenge mpenza baliaka bato batokisaka bato na nzungu omo wenge batie mpe na nzungu ma famille bamene balambi yo batie mpe na mesa balie yo apo moi na tv babi yo antilope na fumbwa na pondu nzoka balambi moto yo ozalaka na wenge okodécouvrir ah. te nga sikoyo nalinga nayebi omona okotuna question oyo vie atiaka boye aliaka pilipili ya mondongo na émission Eh ba scante. Eh ba scante. Maître Mayele Chani Metal. Libanga na metal. Soki mpe noza pena charpente métallique, il faut mettre Mayele. Ah. 300 dollars osankaka bapesaka mpo ofinga ofingela bango Ferre Gola ozongisaka yango to okenda na bapesa nga 300 dollars nafinga Ferre Gola ah esalanga mpasi mwana bato mbongo yango ozongisa to nazongisa mbongo nazwi soki omeki koloba ozoseso mbongo na biso naleki na internet nalobi oh œil pour œil dent pour dent nasala yango te fe nanga mwana kitambo nota basere Denise Gola basalaki yango mpona mastani mwana bandal nga siko Ferre aza grand frère nanga mwana kitambo kotangela yanga basankara te wana quand même patron na bino elanga elanga ezosila be ye mutuna eza ya kobeba kotanga kombo na ye ti yo olobaki Sankara oke Londres te wana tomoni bavideo na Werrason bakei atya Wera na kisi ti ah bon moyebaka ko te asala nini atya Wera na kisi parce que nga conseil na opesa lelo na mama musique sala ata 5 émission na baorchestre après oyo oyebisa ngo otuninga nyama kona fili baémission ya baorchestre nando ntango lokuna omona yeni monde ya mabe nga bakokanga te bangaka nga mabe naomona yebisaki vie wana ya wenge akanga bambwa na ye so mpo otiki otoka sakaka soki akangi bambwa na ye te na kopanza bango garde nde batindanga nafinga Koffi Olomide nakoyebisa nini oyoki kuna bayoki Eh. batindaka ofinga Koffi oui nakoloba yango nakomba moto atindanga oui loba oh nakosala yango natinda bakoyoka bakomona natinda wana yaka yaka vendredi yaka vendredi mais songo ya pena yaka yo moko sa feneke yakaka suna ye bobebani faux jeune donc village Del Pirlo déjà ba réouverture so olingi olala malamu ozala l'aise yaka na Del Pirlo makambo te ozala bien nabengisi bino tu olia omela epa bosi ilongaka lala le patron de la ville patron moko bien ko rendez-vous nini opesa bato le 17 septembre eza nini tokoloba masolo le 17 septembre ouais le 17 septembre bayaka ebele venez nombreux baya tosokola tolia tomela na ntsele na tapasi beach mai ya kitoko tobengisi na bana mbinza tout kitambo mongaliema donc baya fuma ebele bakozala déçu te eloko moko ya zeke te toclôturer vacances ti mo te directeur ye wana avandi kuna directeur nayebi te mpona promotion bajournaliste bazwa transport te directeur ye wana conseil nokopesa na Sankara na mambutu alobi mpona Sankara na mpe conseil, atya na mwasi na ndako, atya na mwasi na ndako. Oyebi koma feti mibali basi bakimaka o basi bakimaka Sankara trop. Bawari bayebisi nga nyama koso kaka mérite kopublier vidéo na ye mutakala. Ya nini? Ya kipede. Oh, tika Sankara pe. Sankara azaka homosexuel. Nazala babiloko na bango te. Oyo bomba mpona koprotéger mission, bomba yaka deuxième émission na koloba tout vérité sauf rien. Conseil yango ezaka Sankara atya mwasi na ndako. Atya mwasi na ndako, atiaka mwasi na palin. So Sankara atie mwasi na palin, nayebi te mame akupe. Yoka, bamemi akupe biso mpe obi soki mpe Wera na Ferre, na Ferre bamonani, bakata maboko. Jour Wera na Ferre bakutana, bagolwa na bana maison mère, boyokatanga maboko. Wera déjà na Ferre baboma. Soki bakutani, soki bakutani, Wera na Ferre, so bakutani, bakatanga maboko. Nakendanga te. Eboko kimani. Nakendanga te soki Wera na Ferre. Nga nasala Wera na Ferre bayokana. Faut tuna bango mibale, faut tuna Sankara na Wera. Badédicace, tosilisi. Badédicace, badédicace nanga na mapata abenga na Sankara na ndako na esili. Moto akoboma Wenge eza Sankara, ocomprendre? Voilà, merci na bato tout. Merci na boutique ya Dame ya Bijou Molato na Kanda Kanda ad Mega Top na Inza A63 sur Kasavubu wana mona susu Mega Top na Nyango esano na cette référence à Major. Merci na bino tout oyo bozwaki vraiment temps tala biso. Miguel Drum na peso bambote, Glody Kisende, Chris Koff, bozalaki tellement ebele ebele ebele. Olanda biso Julon Mongala prêtre na bino ya trop. On se retrouve à la prochaine, ciao.